Ouais, bon amour, mystère Siatoul, na Katakin. Nous na Katakin, Kin, République démocratique du Congo. Nous avons Kanda, Nicolas Kanda au Saranate. Na avons na Kata Congo, on a Katakin. Vraiment, Congo, to sala nini. Lissoumaya nini. Bakonja Moka. Lissoumaya nini, vraiment. Coronavirus, c'est banana, on a couru na Potokala. Tu peux pas venir au Koufa. D'ailleurs, on a Kata Kin. Ata corona moko na yete. Pona nini Congo to zakabata suka. To tika la gaga sima. Maladi se panzani. Ba moka nyoso. Mena Congo ata maladi moko yete. Mukoni to kolata ba. Ba maske. Tala Congo. Mutu moko ta zola ta maske. Est-ce que boye bien? Hein? Boye malamu. Ba konza Congo ba sala nyoso. Ata kamoko na Congo ezate. To tika la gaga bata suka. Bata suka. Naba Sénégal, ba Égypte, si ba bandozo ba coronavirus, biso na Congo enoko te. Hata bino moko. Na ko sepela na moko boye. To tika la gaba ta suka. Ba to suka. Maladi se bi makala na poto. Awe zate. Na ko sepela na mo. Congo to sala nyoso. To ba oh ba to kufa ba zate. Tele bela ba. Le bela ba to. Ho ba zara bango. To zangi ba tute. Bikamuni to sala na Congo. Malchance nini? Coronavirus se bani ko duma na Congo ataka moko te. C'est pas bon. C'est pas bon ba konza moka. Ba fungula misu. Ekoya ko sila. Ekoti na Congo te. Ba konza Congo gouvernement. Coronavirus ekoya ko sila na Congo mona to sui. Ataka moko te. Moko ndenge nini nango? To ko vivre ndenge nini? Maladie se bi makala. Dans la France, je suis Koufa. Italie, je suis pas ma pamba. Ba Sénégal, ba Égypte. Bon, on a Congo, on a Congo. Ma belle, c'est ma belle. C'est ma belle. Ma belle, c'est ma belle. Ma belle, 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 ma belle. Bon, c'est la nyonce maladie, on est contre toi. Tu retires la cimetière. La stabilité. La stabilité.